fin avril, album Anezobima, et vous allez comprendre la dimension de la musique. Et vous allez comprendre, non, en tout cas, Wengende Makambo. Papa, yo za sirpenaki. C'est Léo Azobwaka, Bill Azobwaka, Faire JDT, Babindo Bazobina, Papi Kakol na drum, Japonais qui yote na guitare. Ah, et c'est lit. C'est belé. Oui. Baza bebo senti pena mise moko boye, abeta kane rumba. Mais au lieu okende ko immortaliser vient na biso de ski kambokuta ozoko kindata na matangata. Ils ont ingratitude. Maintenant que Faire à ça la rayango déjà puisque Faire beta déjà na papa Lutumba. Et ça la moissine na mobali azate. Azate. Et puis Faire écoute, il ne faut pas comparer Faire na ba génération. C'est Faire écoute azo yemba mise moko boya ma makelele akendawa. Akendawa c'est la thèse devant Faire aboya ko zoya bi non. Oyebi ko akobina me ko yemba ozoko kate. Ah oh, mise ma makelele ya pas Faire. Ben oui, na Wengete. Vous nous suivez de partout, mesdames et messieurs. Je suis Rézi Makengo. C'est un plaisir pour moi de vous retrouver encore aujourd'hui. Vous êtes si nombreux de suivre cette belle chaîne Concept Out Show. Merci donc à toutes ces personnes qui nous suivent en ce net moment, sans oublier PDG Audace Milandou. On est ensemble, maman Afi Milandou, la beauté au superlatif. On est là. J'ai réussi pour vous aujourd'hui le beau gars de la presse. Hein, le Gaulois, toujours le beau gars de la presse, rien à dire. Vous le savez très bien que Ferregola avait presté. Ah, c'était hier. Ah, Abetaki Ndoule Moe Makasi, Bolandaki. Ah, Bolandaki, je pense que les Londais, le beau gars de la presse, a expliqué bien ni les gars Yekuna. Donc, TVZ Radio T. Bonjour, le beau gars de la presse. Rézi, bonjour. Boni. Pepele. Voilà, Moni cassé, hein. Toujours va casser parce que l'objet tozaki na événement, l'objet tozaki na acoustique moko biso to bon aussi acoustique commeaki mbala moko show. Donc le padre presta ki lobby quand na ebisaki ba fanatique na ebaya ebele. J'espère merci beaucoup d'abord na ba fanatique o baya ki ebele par rapport à mot d'ordre na pesaki bango photo ton sa millionnaire hôtel, millionnaire club. Donc le padre abetaki lobby na ville, abetaki na kimbanse ki tabetaki na ville. Il y avait des ville. Donc à partir de 15h déjà, il déjà les padres. Il y a des fanatiques qui débordent dans l'air. Il y a des leaders qui disent que non, tant que vous avez il faut que il faut que la montre pour que couvre-feu. Les fanatiques qui disent non, vous allez siliter bêta. En tout cas, un coup de chapeau na fait rigoler la justice de Niance. Moi, quand tombe le mot, place à Zoami, donc donc voyez qu'il y a par rapport à l'ambiance à l'OPI. Merci, je suis avec le beau gars de la presse, donc voilà, Renadjur le Gaulois. Merci donc on a battu tout le monde d'Abisso, Ming, mon PDG d'Audace Milandou, on est ensemble. Alors, les beaux gars de la presse, ouais. Comme on a Bill Clinton na podium, il y a Ferregola, Bino Balegolois, et ça qui est bien dingue, comme on a Bill Clinton, na podium, Pembe ni mon affaire Gola, Bino Balegolois, ça est bien dingue. Voilà, merci beaucoup mon frère. Comme on a Bill Clinton, lobby déjà, et c'est là qu'il y a plaisir. Mais avant Bill Clinton, j'espère que ça une émission sur place, na un concert. Na yebisa kinga bi bogard de la presse. Avant tout faire azan de konanga. Donc ngai na kola na ba feri. Donc faire azan masananga. Donc azan famille. Donc pourquoi pas naya na beta place ya azali que azan na concert na kin. Na yebisa ke mais Bill Clinton, exemple la liboso te faire beta na kin. Mais nani ni oya raté. Mais les lots hier non, comprenez que nous sommes dans le monde de la femme. Et après moi oh api faire rigola à Botama. Donc on a mars. Donc yango monaki bilayaki, yango mo alobaki que non, c'est la famille eza wenge. Bana wenge ndenge eza il faut ba que toza déjà na dynastie. Dynastie elingi sous makambote. Dynastie eza na posa ya cohésion. Eza na posa rassemblement, biso nyonso to sangana, to tombola musique ya Congo et kende liboso. Dynastie eza album o faire rigola abengisaki ba masana ye po ba cha banzembo ba ye ba kabola lipa na baninga. Yango tozo ko benga ngo dynastie. Bill Clinton déjà Nzembo, Papi Kakol Sebunda machine à chaque Nzembo, presque ba musiciens ya wenge nyonso. Si ba Nzembo tika quelques musiciens. J'espère que Kalaming était fin avril. Album Anezobima, vous allez comprendre la dimension de la musique. Et vous allez comprendre non, en tout cas, Wengende Makambo. Papa, yo za sirpenaki. C'est Léo Azobwaka, Bill Azobwaka, Faire JDT,
babindo me bazobina Papi Kakol na drum japonais qui yote na guitare esilit musique esili talaka na le marquis bazalaka 3 JDT Ferrigola na Bill Clinton mais tala ndenge baningisa mboka 3 personnes kao bakozala déjà etoluka bateau esilit balali le bouquet de la presse elle est cambia Katuku Bianza oui plan on est bien Katuku Bianza puis plan on est bien ce que problème ça nini c'est que voilà est-ce que toi moyen va beta ndenge wana et ça bien faire azalaki déjà clair hein faire azalaki pena clair alobi pena que non soki oye na nzembo na yo oyembi bakamati mbongo ba libérer OK au sali donc ya ko ça juste ka ba promotion mais yo ko le noka là ole maramote etikali ya yo mais promotion maramoto eza faire muto ko sala mbongo yo muto ozo bato bazo beta wana mon frère d'abord il faut dire que baza ba parents et ça va j'ai des gamètes est-ce que oyebi que nani babindo ma otiko bal salopi ouais c'est hier oui abalisa ki lobi le 14 abalisa ki mwana nae ça dit que déjà parents ça responsable donc ça surtout na moment te toko ça susu ba congolais to ça de ba mikolo toko ça la makambo ba mikete j'ai quand bien ça que non muto azite non biso to ça ba makambo ba ja wana te parce que faire ça sérieux et puis ba tout baza na kati ya wenge ba to ba ko beta na dynastie baza très sérieux ba tout ba Papi Kakol on se battre net ba Papi Kakol c'est Léo très sérieux Bill Clinton très sérieux ba tout baza déjà na ba famille na bango donc exact les sociétés maramba moto bali na nuté ozana bana te bako sa ko sarabinu ndere na bato baza na posa baya na dynastie c'est le moment boya parce que dynastie eza arche de Noé eza na posa bana wenge baya bacha banzembo voilà donc c'est ce que moi je peux dire. Merci le beau gars de la presse. Alors est-ce que clip Yanzembo y avait Joski qui a beaucoup na faire Egola est-ce que Gobima avant ou après matin y avait Joski? Ouais ben non, surtout ça là qui des Nzembo, ça juste pour na quoi rendre vieux hommage. Et on s'est raté photo ça ba clip tout ça. J'espère que Nzembo zaki déjà na audio ezaki déjà tout ça là on pour na ko immortaliser vie. Et ça raté que photo chambongo ebele tout ça pour na ba clip. To immortaliser vie, ça ba to ebele mon frère. Oh lelo ba beta karumba bazo reconnaître vie wana. Ba c'est belé. Oui. Ba za bebo sentir pena mise moko boye, abeta ka ne rumba. Mais au lieu okende ko immortaliser vie na biso de ski kambokuta ozoko kindata na matangata. Eza ingratitude. Mais tellement que faire à ça la yango déjà puisque faire beta déjà na papa Lutumba. On se comprend, ils ont déjà honoré bateau. Faire yo aye ko yemela vie na biso de ski kambokuta. Donc c'est une chose à féliciter et ça maram il faut encourager. Ba misère ba complexe wana nde tozoboya. Faire il est toujours humble. Azota la sika production ya musique et uta. Et puis, tu sais, dans kende, à ce qu'on rendre toujours hommage. Ce qu'on t'a bien, bateau lelo, faut bailler baki. Faire à n'importe qui. Banda kotanga ba album offert à Bimisa. Azang saka jamais ko boire ba kolutu. O ba beta musique nae. Jamais parce que ba ba idole. Jamais comme on appelle ça qui beaucoup kutu na yanjama. So qui na kosi botu na yanjama. So qui na kosi botu na souverain, c'est-à-dire azo rendre de ba vie wana. Azo immortaliser bango azo pesa bango mo lokumu oyeli susu na album moto sala kia olingi na yembela au na 13 ans na bengela go faire we ransonné ayepo na yembela au na 13 ans ozo comprendre nzembo alinga mingi mo na 13 ans donc à rendre déjà vieux oui même ba vieux bozano ba gafa na ba TV ben oui je te dis faire atanga ki kombo na yat alobeka abonné au ça clip aboya rende ko yesu ba clip avant clip faire le baki père Bozi Bozana. Voilà les œuvres. Wana na nzembo ya libala. Libala, j'espère que ça moi libala. Alors Père Bozi Bozana, voilà les œuvres. Est-ce que mutaza rankina ko tanga komba ba fiona? Na musique mboko. Oh yo yebi pena ke no, oh na o ba yo kana ata. Anko tanga ta. Faire pas à moi na wingit. So que zo simbata yebi so que zo simbata. Doit chelo pena 12. À moi na wingit mais pourquoi tanga ba ça dit à reconnaître que ba vie oyo baza puissant. Ba vie o ba onde ba sali biso pour les lotos zala. Ba vie onde ba banda musique pour les lotos la na banzela. Ba vie bozi bozi na ba bando gafe na TV tellement que bando lugane peut-être ba chaika. Pour les lotos je te dis quelque chose. Ben oui, les lotos je te dis quelque chose pour bozi sala ba gaz makasa luku ba chaika. Na lobe ko sala gaz ozo lo ba gaz wana. Gaz il faut za la peine ba époque na époque.
Il faut ça na époque na époque. Mais cause la gaz té au sali, les autres comme na monde mususu papa. Android. Asala succès bazo tele internet. Ndenga zaki wana. Succès asala ki wana bando luga na Google. Basoma ba nini na ba YouTube basoma boy. Ba nombre de via ba gan. Oza ma mususu. Ba tuneti ba via na ko en réalité vie bozi boza na beta sou musique. En réalité po isundu ra beta sou musique. Amotonga ba école. Oh mais isundu azo lia sabana ndeni. Pour génération netto beta musique za rasute. Ba via wana ba koza ba tete ba beta randuli. Ba tumo boye ok na plateau de bateke. Osomi makala, oyoteki na kin. Ozo kolesa batu. Oh mais je te dis. Madame ba tote ba beta sou musique pour akolata nde alata nini. Ah ça bien vieux bozi. Kolata bien ça problème te mikolo. Au mona ki boti faire alata ki na concert à lobby. Eh papa. 1800 €. Ce que 1800 ils na mapango na maya makelele. Maya makelele mono ba mise bazana basa maya makelele. Maya makelele te kama ba mapango na dollar te, muto ko sauter. Moi je suis ici de la bandale. Et te kama na franc congolais. Ce que imaginez-vous boto faire alata ki waneza na de mapango na masa maya makelele. Vous vous imaginez ya kola tango. Bloko akala wana kutu kultanga kutu makambo ça pété, ils aga juste batu ba kino. Tout ce que la batu tant o ils attendent ya kingani asala succès na. Respectons les gens qui ont vécu quand même. Nous respectons les gens qui ont vécu si eux-mêmes se respectent. Nous sommes faire les gars na te bata comme bozi bozana dans le mauvais sens. Mais bango komuna boye mutu alika katangi komba faire. Ce qu'on fait azate ke umbu. Baba kolo mabeli. Tous les missions mona ba yimba kana bazako ba yeko ya. Nous sommes les villageois. Faire bazaba kolokine. Teke umbu. Aya pesa mot d'ordre. Ezala kingani oyemba kamaka sur les cafés babengano na kin. Kotelengana. Même babiso peto kotelengana. C'est vrai la presse. Oui ba dashmo le barake. Ba utande babonga. Ba utande babonga. Obi kikino nga kino on a rien. O ba ya kadi bazoma quelque chose. Ba uta babonga to boite soki mo uta oza humble. Nde okobonga. Yana ba ute belé. Ba uta babongisa pemboka te basala pas rien. Na kotangelo pe mbaza belé na ba musique. Baze belé. Ba musicien. Baze belé. Ka bo sepe aza mo uta. Asali nini? Te o koseka te eza na ndenga mabeti. La presse, vas-y. Baze belé na mboka oyo ba uta. Alors ka bo se ba uta c'est le côté. Pona nini? Parce que baza na mimonisa. Ma welisa na sotukela. Ok, aux autres net que o diminuer peut-être autant comme moi faire à moi na kin. Et pas faire aux avions te aux amutukate donc né grandi na kin. Bataba Congo. Azakolo ki sasa. Bataba Congo lolenge nini est-ce que yo yaki na zela boîte ou bien yaki na zela mutuka. Donc il faut yeba likolo ba kwanga nteza ou bien ndeni. Papa ba uta ba bungisa mboka soki oza humble. So oza humble to ko bungisa mboka te au salarié. Est-ce que monsieur ba uta ba humble ba bungisa mboka oui bon. Ba uta ba bongisa mboka ou bien ba faire évoluer la musique. Baza kotanga te. Papa chéri a uta. A bongisa. Toujours. Oui ranson mo uta. A bongisa mboka na musique. On fallait. Ah te yo ya tozo beta lisolo ya Real de Madrid. Yo lingo cha bazano ndeni. Ouais, les solos tozo beta les solos à Real de Madrid Barcelone. Yo lingo cha siko sanga balenge. C'est kunku. Et simbita mukete. Papa. Biso to beta bato bazo beta na pelouse synthétique. Yo zo beta bato bazo beta na ba zélotique na ba mabélétique. Ah. Papa. Tozo beta les solos ba grand. Vous comprendre donc ndenge za boy mon frère pour te dire que mou quand tombe le moment wakaninda aza incomparable. Fait rigoler. Aza incomparable je te dis. Aza incomparable. Tala concerté, ils ont matinée acoustique. Mais tala des gars. On dirait concert moko boy. De faire un bêta qui m'a loué kata papa, to bêta qui na ville plein. $50 plein, $30 plein. Mais fait go là il fait la musique pour les Congolais. Ça c'est mal loué capé, ça ne dérange pas. Mais oui, c'est une bonne chose. Je dis par rapport à Bamilier. Je dis pas que non, en fait, je ne vais plus, je n'ai pas critiqué même confrère Nanga Baza Malouek. Je dis par rapport à faire à Beta qui na Gombe. Gombe déjà sont sonné moi l'homme. Ce qui a Beta qui na Malouek, tu l'as tout baka Beta na Malouek.
mais abetaki na Gombe na ville na centre ville ville on peut à au ville peut-être il y a oui quand on a Kasai Zando Bokasate abetaki pendant na ville pendant centre pendant INSS donc centre en face donc Elenga ville de place abetaki donc Kasai Bokasazando de Kangamat donc ya nazo bisayon de konangai bato babo ya faire kola baye ba te soki moko ntombolo azandeni faire azam multicolaire yango na pese mota trop d'abord on a vu nangai ko sa couleur les multicouleurs mobala bata Barbara Mazirel en direct des États-Unis d'Amérique maître bienvenue façon nazo kolela o mabe ingénieur Kelly toujours vous comprendre ndeko nanga donc pona koloba ete moto ko sa na faire na mboka zati sur le plan musical sur le plan ya l'art sur le plan ya tout moto ko sa na azati ezala mwasi na mobali azati et puis faire écoute, il ne faut pas comparer faire na ba génération. C'est faire écoute azo yemba mise moko boya ma makelele akendawa. Akenda ça la thèse devant faire aboya ko zoya bi non. Oyebi ko akobina me ko yemba ozo ko kate. Ah oh, mise ma makelele ya pas faire. Ben oui, na wenget. Non. Ah bah mise ebele. Moi type moi ça ma makelele là. Oui, quand les gens te suivent comme ça va comprendre le témoin on en est. Te mise moko ma makelele là lo ba ke o ngai mutu naza numéro 1 Afrique. Nga naza numéro 1 Afrique. Et avant la bandale. Ah, papa, bandala wa. Botika papa. Je suis avec le beau gars de la presse, mes très chers. Vous nous suivez de partout. Alors, le beau gars de la presse. Ah ouais, Venabiso, Venanga. Respectons les gens qui ont vécu. Venanga, petit temps qu'il fallait à se figurer en presse à New York 2. Avec à se figurer. Mais bou, tout le monde a Venabiso, tout le monde Kembe. Tout le monde a maïté. Aujourd'hui, Yana ebisa kibino ke ba ko sabino te jusqu'à la dernière mort. Tellement que TVP ezala jamais radio. Donc ken lu ba mise bele ba mi poni mboko ba mise ba ko lukuta makasi boye. Papa, yo ba kendo ko cha yo kuna o kendo jouer ozana na anglais oyebite, oyebi français te oyebi logo te ba kendo cha yo kuna po yo ozana ni. Ba chanson est pas anglais. Papa. Wana ba benga ba wesh. Anglais. Ya ko lo anglais. Musique utazo ko kateka ka anglais. Place wana na yebaki na ngaka eza lokuta azolinga gagner nde ba fanatique. Tema monaki déjà que non, aza échec. Aza un échec. Disque abimisaki, deux disques abimisaki 100 disques d'or et Belice Moutou. Tema ga yoki déjà les padres la mingi te favori la zo bimisa déjà harmonie. Nda komi ko racheter ko somba ba fanatique, tout ba balinga ye. Papa, mundela kendo cha yo kuna figura. Yango meli bombe tonde no meli jamba. Muto modi kembe aza déjà muto akuna. Muto modi kembe yebi ekuna. Muto modi kembe même soko utambusa même na quartier aw. Ba tumususu ba yebi na kinte. Mais les États-Unis soko ke ikuna bo mona tina avenir ba komi muto modi kembe. Premier congolais akenda na NBA. Donc aza muto akuna. Muto modi kembe aza ba massa ba américain. Oko ara ba camarade na kinte. C'est normal, bacha eza fierté mboka na biso félicitations. Et bon yo comparer pena big bro na mutu wana pena ocha ye pena. Place mutu modi ke mbaza ya kozala. Numéro 1 nini? Asali nini? Qu'est-ce qu'il a fait dans la musique? Ba faire écoute basali ba rumba trap ba fandi sui. Ya salini. Musique eza empreinte. Musique eza référence. Tout le monde a vu na biso Koffi Olomide beta chacho. Eza déjà référence. Tout le monde a vu na biso papa Mbabando beta Odemba, eza référence. Tout le monde oh nani Inosbi ayena RN Afro Congo, eza référence à musique, eza un plus, eza évolution. Tout le monde va beta ba fiesta. Tout le monde va beta ba UPR ba UPR. Fabulous. Gaz Fabulous abeta soki jarni na musique. Si je me trompe plus, eza ka rap congolais mais d'une façon un peu na bajar na. Et ça un plus dans la musique. Faire ailleurs na rumba trap a contribué un plus dans la musique. Mais ailleurs na nin exister. Bilo toi zo sala na faire ça sala honte. Ko wele la bato ka ba photo. C'est faire à côté na maison de production monene. Watbi. O faire ça la stelema o la muka kola Watbi na ba maître Gims. Tikala ye avançant nango. Et ke wapi? Biso toza wapi et puis bango baza wapi biso toza yo kazane biso toza numéro 1 Afrique. Ah mais bon lycée siko. To lycée parce que nous faisons des preuves qui se voient.
Comme Rumba Trap, regarde-moi. Congolais Moko Boyakin. Abeti. Et puis Fer n'a jamais été complexé. Fer parle toujours lingala. Il valorise d'abord notre langue. Donc, Likolo ndenin. Likolo anin. Yamabanga. Et salinine. Papa. Biloko bazo bébé. Wana eza ba succès moko boya bana maternelle. Ndo kasumbi nye. Akoseli ba petit. Lobi boye bemisi boye une semaine nya. Musique est à œuvre. La musique est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. On a objectif. Alors, on a définition. Objectif, la musique est des œuvres. Est-ce que tu sais que tu fais comme la musique? C'est un chef d'œuvre. Est-ce que la musique est un pour bête pena basa net mater. Olingina yebisa bino likambo moko babengi mater. Est-ce que la musique nous a la poétique à la seko la seko? Besoin de la musique pour les lots les lots récits. Babilo koto a outu bimisa bimisa ah nya. Et puis go to alobaki et puis il n'a passé moi alobaki on a faire à succès te mere boye wana kanga ki monde. Tatu mokage. Pourquoi tu as fait nangana te fait nangana bo mo sala nzambe? Basa na nzambe na moko ba la raté. Ah. Vous avez fait la biso deni. Ah bon, ye moko to mona ba publier mutakala. Passe à publier mutakala bakanga ye kutu baboya ko cha na prison makala. Bacha iseka bacha ba criminel na ndolo. Passe wana kozala nini pona. Ba publier mutakala to mona biloko na yende ngazo ko fa ko la boye ba savon tout ça. La to moni ne lamba mais obinaka boule mona ni. Papa ndenga dawana ngana mona kutu ba tampo eza ne longiti na sexe. Azana lo ni na oloba pena ero. Parce que moi ba beza comme ko luka nde nini. Moi j'ai vite compris abando luka moi sa poto. Na YouTube. Peut-être ma batimbise ke na YouTube soko zo ba biloba loba. Banzeli moko bo bazanga ba John ami kili akolinga yo. C'est ce gazo ninze la poto. Pas ganga munoko loba ka soda. Je suis avec le Boga de la presse, vous nous suivez de partout. Merci donc à ma maman, à fille Milandou, la beauté aussi opérative. On est là, on est ensemble. Le PDG d'As Milandou, on est là. On travaille toujours. Alors, le Boga de la presse. Ah, ce qu'on fait, c'est un Blaise Boula. C'est Blaise Boula, le bique. A nié faire ego là. A bique. A tika au monde à faire ego na wengete. Le Boga de la presse, ils ont nini. Qu'est-ce qui ne va pas au juste? Ils ont excès à bomber. Et que ça va drogue à poto. Oui. Il y a ça na bitinda jibe na wera. Na wenge. Jiba tinde ya lele nga shimbo kakei. Wera tinde ya nga pa wana ri. Na za ba préviter mais ba leader a wenge za jibe na wera. Prévenir no roloba ngana lo basusu. Prévenir no roloba. Tant déjà ba leader baza déjà jibe na wera. C'est normal ba continue ko kende pe. So bato na mi balé ba confirmer faire que azama na wenge. Et puis na ebite jamba ya poto na ya kisasa. Na moni mievo ya kini ya poto ezoko misa mutu neti kizengi. Comment vivre na kolega na te ba koloba ni? Ça c'est jouer avec deux gens. Est-ce que bato ba cheka te fait pas yoka koloba ke non faire azama na wengete. Ou bien pa kola ki choko lingi peut-être ba choka. Obimisa nzembo moko kutu mutu beta kutu tina ne après. Sans impact. Na poto sika zayi na poto bando mema ba carton. Ben oui. Baza misala te ba chaka kutumbongo aza na sokoda yebi ndenga yeba mbongo na sokoda. Ba bunda na ba masum le blenda ba bunda misa bunda. Na place aloba loba. Po mino ya na munote. Aloba ni. Oh, c'est ingéré le beaucoup de la presse. Non, je n'ingère pas parce que non, je dis ce qui est vrai. Est-ce qu'il y a koloba bien? C'est normal aloba na faire que ata mwana wengete po mususu malobeze bimari bien te. Na place aloba faire aloba frère. Monte que simbité. Oh, ya aloba nini? Donc je vais diamba. Mais auto aloba nini kindoga mukole comme ça peut moto kizenga laisser comprendre. Pour normalement tata wana mukolo bongo pena. Pardon. Ça dit que aboyi jiba aboyi wera parce que jibe batu ba confirmer. Ça dit que c'est une humiliation à jibe na wera. Keba ba musaka ba yozo likambo neti ngambo na basankara. Ta basankara ba kobima ba bando finga ye ekoma weza impolitesse. Abatu bavandi na bango sui. Yo lingo ya peut-être omimoni sana kovo. Okoleka te. Est la mikolo. Ah papa. Et bon yende mutu akoyeba ndembi soto za boye nazo senga ka ba fanatique. Naza kutu moi je suis pas en tout cas mon frère, je suis pas là pour na maramba batu. Tout dédicace bobo la ni.
te ye Botalika kozo tanga kombo aza congolais te po eza makambo mpe kuta bana mboka aza mo Brazzavillois bango na mboka na baba benga biso bazaïrois guerre wana yebaki guerre d'esprit kozala ya asalaka analyse contre fer ya aza nani alaka musicien atika musique aye kokoma comédien akomi imitaire ya Mobutu kopakola makala na bapersodan elongi ezobimeda soki ya pembe me azoka mata yombo azotia po bato batimbela te mata mezo dessiner kaka aza deja na 50 ans faire oyo asalelaka baanalyse faire aza mwana moke epana aza leki na ye tata mokolo bongo oli asala vie na ye analyse azosala vie ya fere il faut amitunaki naza congolais awapi naka musicien natiki lelo nakomi comédien lelo natiki comédien nakomi analyste journaliste na valida ye na mboko oyo ata mboko bato batanga te vraiment okoyaka bando finga bato boye batiki yo kaka opo oza journaliste yebaki akosukela koteka ngulu na kapela tala elongi ne bien na bien kongola kozala elongi ya modele wana on dirait malien moko boye on dit pardon bino bato na bino wana pardon boke na bakuna biso atozozela kaka harmonie ezobimaka la mingi te donc bato bazala calme toza na posa promotion bato wana pena ero oyo pena ba déjà na quarantaine couvre-feu kangi bango harmonie arrive bientôt. Le programme de la presse, tout le monde awa, vous avez mis na sur une nosbi, à saluer clip naïe, il y a bien qui t'a au je tiens à lui féliciter. Mais tout le monde la clip où on a, c'est Jean et bête à lance, ça joue à bête lance. À bête lance caillou. Caillou pas. Ndeka benda na ki déjà. Aigle a kofaki. Aigle a bomaki aigle. Ba aigle peut les gars peut belete. Wana selon innocent balum. Bon en fait muto asali conception na clip. Asali ndenge maka. Et puis ba tu photo tika liberté d'expression mututu ala na droit ko sala makambo ya lingi. Innocent fingi mutute, il a fait que montrer que non. Tabatanga te mais azobenga mama ni na français. Mais donc allez-y comprendre. Papa marambo kutunga na ningo lobela ontenga na ningo lobela mimi les padres ngai marambo batu pena lokuta mabe na susu na temps na te quoi wana batu wana ero kutute biso toza posa batu siko le bras de la presse ningo ba chanter ma trop ba lo ba que des concerts à faire avec na Abidjan moko réussite totale bien sûr mais moko zaki annulé mais qui annulé pourquoi ezaki annulé te faire as businessman faire ndenga za wana ekolisa bana nende ni so musique te ale yo lingo bezaka faire musique ka ofele ka boy anilaki po ba tshakela l'art na it tant ba tshela ka beta deuxième concert ay pas mal ezaki problème là o tous les messieurs mboko bakina libana mbo bakendo beta ofele ofele je te dis de gratos gratos ya ofele bakenda osala suko kuna ndeni tosali par pourcentage okotisi batu ozwi mbongo okotisi te tokaboli pourcentage basalaka bongo faire moto atimbisi bokopango botika komonaka nde bakendaka wana bakeye kobeta akenda kobeta bamusicien mais ntango yo oye osombi nini ya concert faut botuna bango baquestion wana ti plan au sombi on habite non lo amuki ba somo déjà bon range on bien nazo bisa déjà bato on atra faire azo somba train moi c'est lo biona et les gens vont te juger aussi mutu comme yal mukama muke asoma train faire azo somba train mais concert il y a Côte d'Ivoire te somba mutu le plus cher non mutu ka cher mais le plus cher na moment oyo papa na Kenya na zana yango nakina webi mutu kawana soki asombi en euro soko ochango na dollar ozala combien ochango na franc congolais to somba train eza rien faire ça capable de somba train papa social siko bamba kenda obeta conseil bana basomba ni atani vélo apamba privé ya wa jet ezaka na mboko privé ya mutu misaka na jet privé nani Mobutu. Ça kufa ba jet privé Mobutu déjà ngwana ba chango na ngaka tsekomi ekomi soki nde nini kono. Papa erote botika biloko wana mise moko da na lar à part faire.
Na génération à faire, je te dis. Faire un ala, ça en a été. Faire un zam Congo, papa. Tu vas noter qu'il a bien. Faire un zam à Bova, tout va bien. Un zam à Bova. Avant la cité. Cité, c'est quoi? Bah, on va la place de notre cité, bah, on a. Avant la cité. Ne bah,ébissio. Mais faut faire avant de payer une chaîne nationale. RTNC. Quartier moro contrôler l'amour. Bah, on va vendre la cité, on va vendre la. Au côté, bazara wapi. Yo, y a la place, bah, vendre. C'était des fleuves. Bah, quand Charlie Prince Point. Pas que nous allons l'investigation pour Aïbat. Zoga Mouda la rane kunat. Pardon. Je te dis. Basé belé. Voilà na ba TVT soko pa koli soki ndenge nini moi chapeau lunette yo ko se batu na TV. Ah pena ko sa biso sote. Mbeya ko saka na te. Avant na to yebite. Yo koma yo mise munene boy Afrique ça disait au numéro 1. Place au fond da to yebite. Allez-y comprendre. Ah, il nous avait promis que dans la Tokos 1, ça là 2 mois de disque d'or. Et ils ont pété mais toki ah Calaming était ça disque d'or, mais rien. À qui la faute? Papa album mais on est ça déjà 5 ans on a marché disque d'or. Bon tu as le quota, baza faible. Nga nazo singa ba warrior baza trop faible. Puisque ndenge ba lo ba beta ka to bango héros kutu. C'est ba nakasani c'est ba bendi. Ni trophée moko en Afrique. Bon ça la harmonie zoya. Opération disque d'or le même jour ngai. Promotion à Kafuka, vous n'avez pas de la promotion depuis Mbujimai. Mbujimai, Mouenejet, Kananga, Tchikap, Nakoye Bandundu. Partout. Nous avons une promotion à Kin, tous les 24 communes. Opération Somba, album à faire. Dans la calme. Nous acheminons vers la fin de cette émission. Le Bourret de la presse, nous sommes presque à la fin, on a parlé. Vous aimeriez ajouter quelque chose? Bah, moi, ce que je n'ai pas ajouté, c'est que les gens patientent, puisque la musique, c'est d'abord la patience. Mais avec Ferrego, là, je suis sûr et certain que vous allez savourer la bonne musique. C'est ce que moi, je peux dire. Sylvano Kassongo, la ville est calme. Merci beaucoup au gouverneur de la ville. Il y a Nabiso, il y a Motema, Balobi, le gouverneur Mbaka, Ngobila. Mais c'est le gouv, le premier citoyen de la ville. Bambo Tatro place aux amis. Merci beaucoup à Franck Mamba. Merci beaucoup à Bambo Tatro na Yomoro Levin Pai. Qui est propre quoi, qui est beau-pétou. Tous ensemble, merci. Téléphone Plus 243 89 68 04 984. Plus 243 89 68 04 984. WhatsApp. Ça le finit pour aujourd'hui, mes très chers internautes. C'était le bocal de la presse qu'on avait reçu dans cette très belle chaîne Concept Out Show Télévision. Si vous avez aimé cette émission, tenez à remercier toute l'équipe technique des concepts qui m'ont tenu compagnie, sans oublier Wata, on est ensemble. PDG Jodas Milandou, Maman Fi Milandou, la beauté superlatif, on est là. Moupi, bébé Rebecca, on est là ensemble. Batela Moana. 090 735 31 03, 090 735 31 03. Que la paix quitte nos esprits. Quant à moi, je vous retrouve prochainement. Bye bye.